En place pour, repose sur place. Musique, garde. En place pour, gardez pour, vous les saluez, ça, oui. Bungi anditu sukwa tata twangis. Oteketwe. Awe tokolele. Beto mpe toletezi. O nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nyonso lingomba abongisi, biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Lelo ezali nde mikolo ya mitano oyo tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani asengi biso tokota na babeko awa na kati na Yelusalemi lokola programme na biso ya le 6 avril eza kokontinue. Biso moko tomoni na liboso ete lobi bakupe ekokanaki te. Lelo nde continuité ya remise na ba coupe na tongo oyo pe programme oyo etikalaki tokoyoka epai ya tata mokonzi ya bule ndenge ekozalaka ntango nyonso biso batambolisi na bafete ya minene yango nde tokolandaka liloba oyo tata mokonzi ya bule akopesa biso programme nyonso ekozala bakopesa biso yango. En attendant, tokota na misala oyo esengeli na kati na Yelusalemi. Kuna na memorial, misala ezali na kati ya nkamba mpe misala ya mike mike ebele ezali. Tokota na misala nyonso wana. Bisika tozosalela misala Ba ngonga ya mabondeli tobosana te. Esika lingomba ekeyi lokola lelo vendredi, tokota beko ndenge ekosalamaka vendredi nioso. Na tina pe ya misala ndenge tolobeli yango biso ba volontaires, misala ya kolona pe kobokola, Toza kolanda saison B yango tolanda misala nionso wana tozala kaka makasi na mabondeli ndenge bazali koteya biso butu moyi. Liteyi ya lelo oyo tozwi koloba ete ndenge Tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani Azali ko repeter yango tango nionso ete tozala sur na Nzambe na biso oyo azali Tata Simon Kimbangu. Tomipesa mingi na mabondeli. Mpe tomipesa mingi na malako oyo batata batikelaki biso. Biso nyonso toyebi oyo abengami mwana tata Simon Kimbangu, papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima. Kokende na bango, ye alobi bana bakotuna bino ntango tokozala te. Batata na bino batikili bino nini? Makambo boni? Makambo nini yango? Mibeko mpe misala. Yango tokozala nango makasi mingi. Bakolobaka ah, batata batiaka koloba yango likambo te. E wana oza kolala pongi oyo moto aza kodistraire yo, zala na ye mosika, zala na ye mosika. Biso bango balobaki ete bake kobombama manso toza kosala, bango bazali komona biso, biso toza komona bango te, se bango nde bazali komona biso. Yango tozala makasi na esika wana. Toyebi ete ntongo nyonso tokozalaka na mwa ntitsani. E, soki totali tobandi batata na bamama tokowumela mingi awa. Yango toza kaka na système ya 3000 francs. Na 3000 francs wana ezali kaka elobeli oyo nyonso okoki otie na sani. Soki mpe omoni ke eza nango oyo obongisaki mpo na kopesa Nzambe na yo, montant nyonso oyo obongisaki tia na sani, yango ezosala misala lokola lelo toza koloba ete majoute mpenza ezali te. Banzela nyonso ya mike mike ya kati na Yelusalemi na ba camp ebebi. Tata Molimo Santu ndenge apesaka biso likanisi tozala na ba machine ya biso moko, yango eza kosala e boyokani mpe na leta, yango boza komona moke moke nzela ya Mbanza Ngungu Nkamba soki ebebi ba machine ekei ebongisi bongisi. Esengo te, esengo te. Wana ndenge toza kotosa maloba ya papa, yango eza kosala biso ndenge wana. Yango lelo ba bonne volonté biso nyonso na moke moke topesa mazout po ete esombama, babongisa banzela na biso. Tosilisi boye tongo lelo okombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen.